Wana mutaka ntango aza te. Soki tokenda kopublier Karine, mpo ye nde moto anda asombela Karine kisi ntango abandaki kosanza makila, ndenge abela baosese na ye wana. Fanda na nini kuna, banda kofanda na yolo na bavérité wana, kuta internet te, loo te. Aka petit chéri na ye, aka momi na ye. Nga aloba vérité. La preuve andeke bana omona oyo wana bafinga ya bafoko. Soki otali na bana na bato ya poto, bayebi keno na oloba vérité. Je n'ai rien à dire. Baoloba lokuta. La preuve andeke Karine aopublier nga na biloko olia, ayebi ndenge abondelanga mpona lia. Nga alia te. À manger, ça m'énerve. Kolia kaka, kolia kaka oyo azomona biloko olia danger. Nga kolia énervanga, mpo nga bana nga batuna nga: "Mama, ça fait combien de temps tu n'as pas mangé?" Te, ye nzoka akoka éduquer mwana moko te, aa na mwana kaka moko. Moi, j'ai quatre enfants. Mwana nga liboso auti osisa classe ya na prince, asisi classe, asisi GD na ye, asala maintenance na ISIPA. Ye mwana moko azwa même pas diplôme et puis asabota déjà et puis akoma prostituée. Naoloba eza vérité. Mwana ne aza chel ya sheta, moto nyonso na Kinshasa ayebi yango, eza ya kobunga te. Aza chel na sheta. Abota na mwana njoko, abota na age nini? Ngai na éduquer bana ngai. Mwana abota na 14 ans, naboya bana na ngai tosia nyonso abota na 14 ans. Bana ngai baa bien éduqué. La preuve que prince ole éducation ya prince, omona yango teke ya bien. Babetama bafia internet, bauti obetama ti bauti obetama kuna na bauti obetama a na métro ti babomi secret, mpo bakutani na misai mwana akasho na 2 heures du matin. Bakanisaki batantela ntango mpo bafilmer. Babeti bango, babeti bino, bocomprendre. Ayesai bino na bondo okutana bino, nobeta bino. So akutani, abeti yo déjà. Njora, c'est d'abord un âme faible, asupportant nanki mwasi te qui être na ye mwasi, asupportant akoma mobali. Elle baise avec les filles. Déjà aza na lisumu esantu oyo Nzambe azikisela Sodome et Gomorrhe. Elle baise avec les filles. Ye nakipaka ye te, asupporte noki mwasi na ye azonga kolata jupe, asupporte noki mwasi na ye azonga kolata jupe, alinga mibali, ayoka susi ya mobali. Mobali nabota na ye mwana, papa ya mwana ye Dacris abanda kokende okanga sere wana suki nde azalaka petit betaskin, petit mo barécupéraka na bango. Bakamwa ndenge abota na vie wana. Ye na mobali na mokolo na ye mosiki, abota na koko ndenge abota jeune garçon oyo. Ngai na etoile écart ya une année. Ye abenga ye babi ya par rapport ako bakesani kaka na bamo. Amokolo ti nzoka mokolo na mosika, nzoka mokolo na mosika, nzoka mbula mona babia kiyaya wana eza ya bamwa. Nzoka banda oya olala basi na ndako na mama na ngai, ayebisa ye ti ndako oyo banda oya olala basi. Lelo okoma ofinga ye, eh? Nazala na idée osale mabe te. So ezaka bakangi ndenge nzoka banda olala na ndako na ngai, nafilma ye na ntina na ye te. Karine ayebi nga pas même 2 ans. Na 2 ans wana tomonana pas même 10 fois. Oyebi yango, abiki nga na Karine tomonana pas même 10 fois na vie. Ti toswana, tomonana pas même 10 fois. Ntango ye afandaka afingaka bawera, afinga bafali, baya baninga na ye. Place abanda babeta to na orchestre, babengani ye ti. Mais ye asala baémission, alobanga na pire sere na ye. Nga na boya yango.